Toujours sur avenue Marie Antoinette, avenue yango yeyo, yango ya avenue, avenue yango oyo, avenue yango yeyo, avenue yango, avenue Marie Antoinette, avenue yango yeyo, parcelle toujours yango yeyo, yango yeyo, eh, eza clôturé portail.